Bainternet mpona kofinga baartiste oyo bazotekama bien libanda, bazali trop critiqué na bainternet. Omona moto azosala mosala makasi libanda, moto azotoka, moto azosala baeffort mpo musique congolaise mondele ayoka. Omoni lelo oyo na Chine, bato bakenda Bachine, baotala biso, topesi bango mbote. Soki okende na Chine, oyoka Chinois moko aoyoka musique ya Fally. Na nango bavideo, mais te, masuka totia yango ekata émission, émission eleka te. Moye totia eza te. Omona Bachinois bazoyoka musique ya Fally. Soko Fally wana a na Congo, omona motu moko abetaka guitare na orchestre moko quelconque, ayaka ofingaka ye. Ngai bana osala nga suka na pasi na motema oyo bondo ozwa nango yede te. Donc juste na but nanga premièrement ezalaki yango wana. Baacte wana esila, to respecte bato, baofaire respecte mboka libanda, mboka lokola bana Chine. So Bachinois bayoka Fally, eza bagrâce, po Bachinois bayoka na biso bavene biso balwambo te, mais baoyoka lelo Fally. Bachinois lelo baoconsommer bavene biso, baKoffi, baWerrason. Kaka bato, je m'excuse, bato baotravaille te, baotinda bapetits na bango baya kofinga. Bana osepela baacte babongo te. C'est pour cela ngai nayi Kinshasa, nasala mosala na nga et puis nacontraka bango. Ah, juste yango wana. Oui, en tout cas, premièrement, question na biso ya liboso avant tokota susu na profondeur émission na biso, oloba nini na famille ya Sunda Bas oyo auti okufa? Message na ezali en tant que journaliste mpe balandaka yo. Vraiment, bames condoléances na famille nyonso Sunda Base et puis na BCBG mobimba. Aza frère na biso, asala ye mosala na ye bien. Liwe ekomelaka bato nyonso, ekomeli ye et puis tokozala wana. Tozala. Toza Bacongolais, aza ve na biso, aza basiste monene, tokozala wana mpona kokabolama wana. Plutôt avant, question na ngai eza boye: tomona mpe na internet bazopanza bapublication ke eza Papa Chéri nati baboma Sunda. Banews wana. Non, non, wana nga na oyeba motu na wana makolo te. Juste ngai nayebi kaka moto akufi, ngai nayebi kaka moto akufi. Motu na wana makolo na oyeba te, naza Nzambe te. Motu aza libre lelo ya koloba oyo ifa aloba. Ye moko grand prêtre Raïs aloba Congolais nyonso aza libre ya kosala émission mpe so olingi. Motu nyonso aza libre ya koloba oyo olingi. Donc na ata mpe te, na mpe nayebi te nini nakocontre bato baoloba bongo. Moto ayebaka moto eza Nzambe. Donc je suis désolé de ça, nayebi nini nakoloba te. Oui, kando olobi ke oye vraiment kocorriger, oye vraiment kolongola oyo baconfrère na baconcert mosusu basalaka na ndenge mpe banégligence, baonéglige bamusicien na biso, ndenge mingi niemba babi ndenge niemba nde aza na yo, ozongisaka bato na droiture. Donc publication oyo tomonaki, ndeko na biso Patu RFI alobaki ke yo fini Papa Chéri, oloba nini par rapport? Non, c'est passé. J'espère bien expliquer bainternet nyonso. Nakosala yango te, nakosala yango te po bavérité eza kofinga te. Je suis désolé, eza nakosala yango te. Toleka na makambo mosusu, tolobela wana, tokolobela mosusu te. Donc tozolaki wana deya temps toexpliquer bainternet oyo efai toexpliquer bango. Donc c'est ça, koloba vérité eza kofinga te. So olobi Werrason, so olobi Werrason ye aza danger na bana Wenge avec des preuves, elobi te kofingi Papa Chéri. So olobi Werrason ye moto abeta Stade de France, le seul mwana Wenge oyo abeta musique devant 30 000 personnes banda Wenge esalama, le seul et unique mwana Wenge. Baza bavebeli ti, mais mutu mwana Wenge moko abeta devant 30 000 personnes na Stade de France na Congo, bazaka ye na Fally. Fally abeta yango deux fois, ye abeta yango une fois. Donc elobi te kofingi baoyo no babeta te. Donc so ozoloba vérité, bafanatike mosusu na bapire petit na bamabala na ngulu baotraite yo ofingi. Non, soki nafingi, me tokutani te, bana possibilité to bakokangisa moto. Mais oui, so olobi vérité ya kofinga te. Juste so olobi Werrason azo bamérite na musique congolaise, eza te kofinga. So olobi Werrason apesa ateka Wenge libanda ya mboka, elobi te kofinga. Donc eza juste vérité, vérité tikala nango ba vérité quoi. Oui, tomoni mpe na bapublication nde Blanchard Mosaka afingi Manike na Ken Piana. Nayebi te so olandaki yango, réaction nango par rapport nango ezali? Non, naza désolé na makambo neti ya babongo. Ve na biso aja na ba 55 ans d'âge, donc Ah bon, aza nde na 55 ans? Mais aza mokolo ve, aza mokolo. Mwana liboso akozala mokolo na nga. Et puis na carrière na ye ya mosala, na carrière ya vie ya mosala, vie kute papa, na carrière ya papa ya mosala, papa Mosaka, na carrière na mosala, aza mokolo na nga na carrière ya mosala. Omoni to bandeko na nga, tomema tozwaka vie oyo tosala na baaventure te. Est ce que oyebi kende totourne na émission na baparis wana, na baCanada, na bamboka oyo baota biso ya libanda, baotala biso en famille? Imaginez vous, en famille baotala biso, mais omona papa lokola papa Mosaka aleki na TV, aofinga Manike ntina niveau ya sexe na ye. Imaginez vous, papa Mosaka, Manike keke so aza moto aza na mabele na malamu na ye. Soki ofinga neti finga Manike. Alongwe na Manike afingi R Kelly. Est-ce R Kelly ota émission no fingi? Ba vieux bako mosala mosala ngo nayebi te ba bon eh, ça se comprend ba vieux to banda osala mosala ngo ya ki Sankara internet ezalaka te. Mais ba vieux faut se comprendre, il faut to comprendre que nde tokoma siko tokoma na WhatsApp, tokoma na YouTube, tokoma na Instagram, tokoma na Facebook, biso tokoma na mosala ngo ezalaka faut leka na TV. Mais je pense pas même na TV to banda osala mosala oyo na TV. To ba journaliste te bando yamba bango bando finga ba bêtise wana te. Ça fait honte papa lokola ye ana 55 ans d'âge, ana mwana na bale. Imaginez-vous, venez TV lokola papa Mosaka. Aza lelo papa oyo lelo soki neti yoki pese micro, soki atuni journaliste internet, il faut passer à l'émission. Pourquoi? Pour internet oyo esalir kombo na ye na personnalité na ye. Internet oyo esonisa ye na mwana ye ya bota, mwana obota boswana nini internet. Aza moto akoleka na internet te mpo bino boyamba ye, mpo biso toyamba ye, mpo toba journaliste internet, internet oyo esalir kombo na ye. Soki eza na bato bana ba mauvais souvenir na internet, aza parmi bango. Imaginez-vous nga na sona papa na nga na internet. Papa na nga alobi boye nga nake na répondre. Oh! So ye aza moto moko oyo papa Mosaka, aza moto moko oyo lelo il faut abanga micro ya ba journaliste internet, alekaka kutu te na age na ye na aspect obimisa makambo wana to olekaka na TV ofinga Manike sexe na ye, ofinga Manike aza elongi mabe, ofinga ba mama nyonso en général vraiment sans pitié. Hein, vraiment, sans pitié. Et puis osote wana oluki so moto okota oke ntina vie na biso Edi Badiata, responsable père de famille, prêtre, asima mbongo te o kaka na époque ya droit chemin te. Ve ya kala ya Kinshasa kaka na lar bakar. Abando soma bakar avant l'âge. Tango Edi Badiata osoma bakar mosaka même vélo osomba te. Et puis o critiquer avant que Brazza fasse soit émission ba fan. Et puis quel marque ya respect. Ntina mwasi na ye. Omonaka kofinga oyo biso tolinga tolongola na internet, ye moto akotisa yango na internet ya pire. Aza parmi bato bayanda kofinga mpena bato na internet. Papa Mosaka, papa. Donc aza mpe na bakoko déjà. Ozomona aza na fimo phase exemplaire na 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 nini na mbula ya oyo asali na makambo ya musique, akozala bongo te. Il faut azala na balabel, aobimisa nde bajeune lelo. Il faut azala na label. Label ya baporte parole. Label mpena baide ba innovation. Omoni tokolaka boye, tosala carrière, mais faut azala mpe na indusa. Lelo tovandi na boye, Edi Badiata boke poto mpe femi mombeyaka na poto mabula, ah restaurant mo ezala kasabu ya mer, ah tosala mo eloko mo, ah baketch wana ezalaka combien na Dubai? O 5 dollars va payer mo 7 ketch, esalaka taxi spray, bataxi ya 7 ketch. Edi Badiata oyo Mosaka aza nango, aboyi otyango couleur ya jaune, etambwisaki bacourse na ye, mais Edi Badiata tiango esalaka bataxi 7. Ntongo ovivre, faut azalaka na indusa, faut azalaka na boot. Ye na expérience aza tala ba 35 ans na BCBG, faut azala na label, aobimisa mpe bajeune lelo. Mais ve aza toujours distrait, aza chez les parents, aza toujours freiné. Non, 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 lupango eza ya mwasi, lupango mwasi eza ya yo te. Soki obwani, lupango eza ya mwasi. Lupango mwasi asombi, yo ozokenda kotikaka nsima basili 100 dollar, asombaki saka nsima, eza ya yo te. Lupango mwasi eza ya mobali te. Aza ve oyo lelo il faut ase respecter na presse oyo eza internet, kaka bafanatique na ye tu batalaka ye. Il faut azwa compte ke bato tu baotala ye. Ntongo bino bolobaka bonne chic, bon genre, bongo genre yango nde yango wana ya ofinga bato babétise na TV. Et puis moto kwa Manike, je m'excuse, aza sere na biso. So Manike afingi parfois, rien à voir. Okoloka mpe Manike no tika ofinga, no faut komaka ntina niveau finga ye po ofingi na bato mosusu oyo bayebi histoire wana te, neti R Kelly ofingi nini? R Kelly ayebi, R Kelly ayebi, R Kelly na Kinshasa oyo na baministère ayebi kaka Fally, ayebi nde kaka Fally, po Fally kaka moto yebi oloba anglais. Nani aloba anglais? Vela biso soki omona nde adébrouillaka na anglais, adébrouillaka anglais. Les seuls oyo alobaka anglais eza ve na biso mwa mokie Quadra, adébrouillaka anglais, mais moto alobaka yango bien ezaka Fally. Sikoyo ntango yo ozoloba makambo, faka oloba ngo na anglais. Ntango olingo finga R Kelly, à la prochaine fois, papa Osaka, à la prochaine fois occasion, so olingo finga R Kelly, finga ye na anglais. Et puis makambo ya misiki oyo mokendele biso tokoba bavérité, bekomike bozo vérité etikala vérité, bomata bokita. Fally Ipupa na posa moko te na obandela yango, na orebandela yango ya vie moko ya orchestre ya Wenge. Andima ye mpo Wera de andimaka ye, leader ya Wenge, le plus charismatique ya Wenge, andimaka Fally aza danger, aza mpe na succès. Donc ntango moto aza na succès, Wera na bana Wenge nyonso aondima Fally. Premièrement, toke libanda, moto okoa Yusundu, moto okoa Kassav aza prêtre, abetaka devant baprésident, andimaka Fally, ainvite Fally bayeba na disque na ye. Bongo ve mwa Wenge obetaka na Gombe, baconcert bacamarade, so oyembi nini te, sala osala eloko te. Vraiment obeta na ba flat, obeta na ba anniversaire. Obeta ba concert na ba anniversaire ba mariage. Soki ondimi Fally te, eselo te. Et puis po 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 Fally azala touché. Po bato ebele baokanisa ete Fally aza touché. Po namoni Mosaka alobi oh Fally aza touché, azwi palpite sans émission. Non, Fally akozala touché na émission eleki na antenne A. Ah! Mais vieux il faut afuta avion akende na TV5. TV5 Monde. Ovandi pena na TV5 Monde, olobi eh na Congo. C'est un tel, c'est un tel. Ah, wana monde et puis na français, soit na anglais. Au monde, non, aloba na français parce faut loba kuna ba français ba comprendre makambo nini olobi. Po ka journaliste oyo yango ya français, a rencontrer. Alors ce que non, il y a un Fally. Oh non, oye kosa biso ti awa. Il y a un Fally na Congo mon frère. Po au moins lelo oyo vérité to bomi yango mwa trop. So olingo boya Fally de plus à la prochaine occasion. Il faut qu'il y ait TV5. Parce que comprendre na mayele esili yo. Skyrock. Okompane wana tofandi devant journaliste moko boye ntango oyebisi ke na Congo moto azalaka na succès to moto ayembaka bien to moto asalaka makambo bien eza tel journaliste français ye moto akocontre no nini nini te so osali émission na antenne a parfois oboyi Fally eza na oka biso moto oyoki yango donc ozo comprendre donc moni lelo bacongolais toyebi valeur ya Fally te mpo bino bovanda na Congo okosa 50 dollars mpona bachroniqueuse na bachroniqueur prese akabelaka nga 50 dollars. Donc ata prese akosa bokotela ye, ata prese aza na niveau te, bokotie na niveau, ça fait honte. Esukaka na communauté. Les seuls artistes congolais na bandeli banda Congo ebanda ti sikoyo na Skyrock, na Skyrock akanga radio wana pendant lundi ti dimanche, une semaine, mpona promotion ya contrôle. Fally eza baradio te oyo biso na bino wana te. So ntango olingo eboya moto bonke eboya na baradio na baoyambo e mosusu te, bayebi yo bakutu ena bave mosusu ya bawenge. À part Wera, totie mais respect de roi de la forêt, à part Nsoni, soki akela bamboka libanda esi na bachaîne, baotuna se tu es qui, baotuna tu es qui. Ozo comprendre? Mais Fally bomonaka ndenge bayambaki na bamboka lokola Angola, Cape-Vert, baangolais na bakenya na bacôte d'Ivoire, n'en parlons pas, na bamboka libanda. Mais bave ezaka ya motema mabe. Oh, vebino bosimbi bala bosala ofaye bosala. Le temps passé ne revient plus. C'est l'époque de Fally Ipupa. Omata okita, Fally reste king. Et puis acontrôler, nayebi te, aa na carrière, aa trop jeune, asala sport. Donc aa motu moko te carrière ekase akoyi monene o carrière ekase rien. Aza na baavantage ya makambo tu, aza na vitesse ya makambo tu. Ozo comprendre? Lelo mwana osenga à la prochaine fois, okomprendre, à la prochaine fois, papa Mosaka, so olingi osala émission, yela biso bapreuve, bapreuve oyo bino boza nango. Okomprendre? Mise moko oyo lelo oyo azala jamais complexé, Fally. Oh, mais il y a des musiciens baza bacomplexe. Nani bacomplexe nani? Il y a des musiciens baza bacomplexe, faut bala mwasi ya pembe, il faut atia mwasi ya pembe na palais, il faut bala étranger. Mais Fally wana atia congolaise na palais, congolaise mo na palais. Donc ana mwasi na ndako. Mais ana mwasi na palais, na niveau na ye, na succès na ye, na ampleur na ye, amona baétranger danger te. Fally wana faut sentir ke bogos wana omona wana eza na bana baprésident bakufaka ye bapesa nana valeur. Congolaise mon mami ayembeli double chanson, apesa ye valeur. Pourquoi aza, aza complexe na te bamomi? Premièrement, po succès ofali aya nango, soki bazwi bakabona divisé fois 4, bapesi kwa moto kwa ujana to bapesi ya misie mosusu, quel soit succès oyo na biso, akosente ata bana bagouverneur nyonso, akosilisa basi na Kisasa, akosilisa basi te babrasil biso, akosente ya désordre. Mingi na toso la vérité, bokopesa Fally respect te, bokopesa Fally respect te. Ngai na posa te ke nalekaka boye bavérité na éclairci bato. Bien sûr, mosusu ezoblesse bango mpo naoloba vérité, mpo vérité blessaka toujours. À la prochaine fois, papa Mosaka, so olingi osala émission, yela biso bapreuve, oyela biso Am TV, s'il te plaît. Am wana bosala baventure, am wana oso bosala baventure, mpo président akota esika abengisa tous les musiciens congolais, bosala réunion, bosalaki nini? Yo oyela am pas président evi, faut boyela bamérite te. Papa Mosaka. Papa Mosaka, faut yela bamérite ke omoni trophée oyo tozwaki yango na nini boye, omoni oyo yo oyela président ya république oyo akóma sika. Ah, am te, am yango ata yo moko. Ata yo moko. Am. Et puis bolinga bosala défi neti Stade de Martyr, Stade de Martyr ya concurrence, mpo Wera abeti biso mpe tobeta, eza yango te. Omoi te lelo musique esila concurrence. Fabregas asala succès sans mais diversion. Bayebi Fally faut abeta double stade. Non, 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 aza obligé te. Et puis Fally mpo beta double, eza aza na cachet na ye. Fally azo fonctionne lokwa mondele. Fally aza zoba te, aobeta musique ya sentiment te. Aobeta te ke po mutu tel abeta, bango tout babeta stade Fally aobeta yango te. Soki mbongo bo, soki mbongo yo olinga bapesi bapesi yango te aobeta te. Le seul musicien aboyaka mbongo mbongo ezongi. Ba vieux wana tobeta ba concert ba 2000, ba 1500. Na ba 300 dollars. Na ba 1000, oyo mutu akobeta na fete. Musicien obeta na fete ya mariage anniversaire. Musicien. Omona, to respecter Fally. Tango olingi o contrer Fally, biso ofingi mutu te. Yela biso ba preuve. Et non, biso vie na biso aza danger. Koyela biso ame te. Po ame wana yango elakisa président de la République akota te. Ame wana, oh biso na ame. Biso ba ame te, ame te. Ba contrat, osala wapi, obeti nini? Sala nini obeta ya danger. Ba concert omona ya ba Olympia de Paris, ba, ba, ba Zenith, eza ba concert ya ba communauté congolaise oyo na Paris. Omona ba étranger bayaka te. Moni ba Stade de France, place omona bina ba, ba Sénégalais ba 1000, ba Ivoiriens ba 2000, on comprend? Ba, ba, ba Portugais, ba Angolais. Tu vois place omona la grandeur ya mutu, mais noko wana mona ya dimi wana Fally wana beta ngo deux fois. Donc en bref pona éclaircir ba internautes, toi na posa v monte ya, ya v monte ya Wenge andima Fally. Mais yo soki Kassav yo lingi sikoyo moto alobela bino contre bino aza na âge nini parce que papa Mosaka déjà bobi aza le plus vieux. Sikoyo bino bolingi sikoyo abatinda bino bato ya Non non non, ve na biso, ve na biso, papa na biso Mosaka ako contrer bato mais na ba preuve. Okoya contrer te faut finga manike, ofingi bato, ofingi bato, ofingi bato, ofingi bato non. Toi na posa ya discours wana ti. Toi na posa discours wana ti. Place bosalaki émission na antenne A. Soki eza na leader na ko leader azala na site. Pour moi je suis leader na site na mingi nyima na Congo pour moi na leader. Neti na antenne A leader eza Joka Kabengeli. Mais apesa Fally ba kombo nyonso ya danger. Et puis a respectaka Fally. Bino mona te émission ni banda osala bon sati journaliste osala mosala na ye mais ekomi kokende si tricage. Non tricage te. Vérité bombamaka te, vérité lokola lumière. Ata obombi yango na se, soki eza lumière epela. Po eza vérité. Fally aza gars oyo lelo ba congolais faut tolongolaka ba casque meme ba vieux meme ba jeune faut tolongolaka casque to respecter. Non koya ko créer ba polémique po toye comprendre makambo pe ndoye kengele. Heureusement po tosala ba émission na lingala ba Nigérien ba oyo makambo toloba te ba Sénégalais ba oyeba te. Ozo comprendre? Po ba vieux be balinga so ba So bayebaki mais ba te ba vieux be balinga so ba comprendre to comprendre que ba vieux ah to diembela. To diembela. To diembela to diembela mais bo diembela ngo heure na émission ba 10 000 vues. Toyeba 8000 vues. Eza normal te. O comprendre? Fally moto ya na mutu moko te botia na mwana wenge banda wenge ezala oyo akokoma te na linsaka ya Fally siko. Le seul jeune artiste congolais, le seul et unique akoti na Benclair akati mutuka ya 280 000 euros. To totia na dollar ba 300 et quelques mille dollars. Non, na wenge te na ba miselo ya Congo bana ba Luambo ba Kofi. Le seul et unique so mutuka ya cher 300 et quelques mille dollars. Mutuka Fally wana eza ba parking ba vieux wana tout esomba bango tout mbongo pe tika. Po bango tout apeya mituka na ba Canada na cop. Oh. Mais yo osomona mona ngo akena mutuka na benke baloba bana bala. Okena benke osomi mutuka 3 280 000 euros. Osomi mutuka bazalaka te. O comprendre? Soki tolongoli na Benclair, ena montre mo oyo. Eza nayebi te na opesa ngo réalisateur. No montre eza eza mona prix. Montre Fally. Eza Donc ozwa vraiment temps osala ba recherche. Mais bino internet botiaka mpona osala ba photo na Facebook. Yo nde tembe. Montre mo yango. Omoni eza Instagram ya Fally na capturaki yango. Montre otala prix, yo mo otala prix loba prix nango. 296 000 euros. 200 alligator. Alligator. Série 5. Yo tembe. Yo nde tembe. Siko omoni montre oyo, baa na oka 5 personnes na monde. Cristiano Ronaldo wana yango. Montre so soki yo so osombi yango. Maison montre ebenga yo bayebi soki ebenga bato tout, ebenga bato tout basombi ba montre. Ke tontine eteli basombi montre bino bozala. Ba 5 personnes na monde. Na monde eza na valeur ya 296 000 euros. So otie na dollar ba 300 000 dollars. Tima ba pango ba ebele na ba bofa so ba pango ebele. Omona. Siko moto alata montre cher, moto aroule cher. Congolais ni asomba des montre valeur oyo na ba musique na biso. Siko noko na bino okwaki azalaka yuma. Abomba nde ba vérité mosusu moni Congo toza na jalousie. Motema mabe eza na moko na ba vie mosusu ya ba congolais po fallait ya niveau lelo ko pepe jet là na aéroport. Jet. Et puis retenir eloko na biso lelo. Moto ya liboso asombaka jet na musique congolaise eza Fally. Poka mboka ngo mote batena na ve Fally na peku jet te. Po bayebi bayebi Fally ka montre. Eloko oyo trouver eza ba montre oyo ba car stabilité ba palais. Mais papa chéri mpasa na bacar ebele na ndako na ye, tomona yango no. Omoni iPhone oyo naosala, twanonganga na Fally. Merci Elodi Efefe mpo moto osombelanga yango, ça coûte cher, 1800 euros. Eza mboka baketch ebele, bavoiture ebele ntango sasa toswa mamba Fally. Omoni montre oyo, baministre, bagouverneur, bato ebele bayebi yango, ocomprendre? Eza montre le plus cher na monde, bana oka 5 personnes. Donc omoni eloko ezombrie bavie ebele na Kisasa, ezaka bavaleur oyo Fally wana. Koma peti wana, peti wana, villa wana ya ye, peti wana mpe ndako na Afrique d'ici, peti wana mpe ndako na Braza, peti wana moto aotambola na peti wana. Car wana ezaka video te, car ya Fally, le seul et unique. Donc esiko bavérité ti le seul et unique. Oyebi bato baka na poto, fiston koloki kaka na poto El Zapatero, napesi ye mote. Non, tina wana bavérité na oteya oyo loko na oteya. Moni bato baka na poto batala biso te, bakanda bakoko kote kote. Bato baka na poto bayebi ke kotambusa motuka na poto eza cher, eza luxe. Ndeko na komeka te, koose te. Le seul musicien congolais a trois voitures luxe na poto, c'est Fally. Trois. Comment nos porte-parole? Te, moi sur la vérité, mi porte-parole. Donc bino préfère moto aye azofinga Fally, ayebi valeur neti. To préfère te parce que talela musicien congolais, musicien congolais nini apakaka na Paris, afutaka assurance, afutaka parking? Mais toyebi ke Wata pakendaka. Te, babi mutuka, babi mama Wata te, topesi mbote pesa babi musicien congolais. Mais aza mpe na mituka na poto. Marke nini oasir mambo oloba, okosa ba internet te, oasir. Mais bongo ye vanda aza na kozanga mutuka. Te, oasir mutuka marke nini oyo na poto, oasir mambo oloba, oasimir, okosa bato te. Trois quarts, afutaka baassurance nango, afutaka baassurance nango, afutaka baparking nango, azwaka soin ya mutuka na poto. Fally aza cinquième artiste africain oyo aza na bavoiture ya luxe. Beta na Google, cinquième. Et puis abimi cinquième wana mpo trois quarts ya danger eza na France. Soki bacar wana ekomi na Afrique, akoma mpe ba deuxième, troisième. Oyo aza na bacar ya danger, bameme car na baCristiano Ronaldo, bameme car na baMessi, bameme car, bacar ya danger. Sikoyo moto abongo, bino fo boyambaka bato bafingaka ye, badenigraka ye, bafe bakosi biso trop. Toye na époque ya vérité. Bafe na biso, papa Mosaka asali mosala lokuta tuna ya kofingana, comprendre, aprofite nango te. Lelo ntango, quand on parle de gréco romain, on va directement Sankara Dekuta Wewa, que je salue en passant, double parcelle na Bandal, afutela na ma campagne. Le seul porte-parole apela mwasi mutuka, aza encouragé, aza mandia te, aviva na nsima mwasi te. Mais bato oyo tumona baporte-parole na o costume o travail, madame na poto fo tinda 50. Bazwa bakoda 50. Mais fo madame na poto. Bakoda 50, olinga. Nayebi so bavimbaka na basima madame. Imagine fo komi na 55 ans, ofanda na shebini, 55 ans d'âge, ofanda na. Mais namona bafilme mosusu basala baémission to shenga esili ndako. Non, non, ndaka madame, ndaka mare, ndaka mare aka na Londres, atindaka mbongo, otonga maleme maleme. Mare mpe compréhension mpe sazwelaka mbongo, oyebi te. Il faut se respecter. Omoni lelo biso tokoyaka te mpo tobongiselaki mosala, akoya te na te tofinga rk. Ngai kuta esenga yango mpasi kapa afingi rk, po so ofingi edi badiata, aleki yo na mbongo, aleki yo na bacatégorie nyonso. Komeka ti na space ya 13 asali na Fally, stable, le plus stable ya badirecteur na Kinshasa. Aza parmi bato baza stable na Kinshasa, azanga 1000 te, 500 $ te na Kinshasa. Fonction bacar ezokota na biso, ana 7 ketch, bavoiture na baketch, osala bataxi, ana ngo 7. À part restaurant, restaurant mpe eza te, restaurant mo ya ndako ya kikuku te, lupango mobimba. À part wana, bachantier, baferme. Donc ase retrouver. Mais so oke tuna bilan ya papa Mosaka oyo kaka ketch ya ketch, obi ketch ekoma combien ya sika? Non, 2500 $. So oke nango ya cope, 1000 $. Omona teke ve mérité nini? Ve ve se respecter. Tala carrière no, obetela bana lisolo nini? Jour osala bino, oloba nini? Toganya nini? C'est regrettable. Napesi oyo afinga bamanike, banani, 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 ça fait honte. Bato oyo biso batalaka biso, bokanisa te ke makambo m so Manike alobi, o Manike alobi ayo nani, tokosela lerei. Makambo Manike asalaka oyo efasala comme sentiment na ye, aza motu fala. Mais kocontre Manike eza te fo ya kofinga bato mosusu. Contre Manike soane eteke femme, eteke mwasi ya moto, ex musicien moko boye, avec du respect. Noko ya kofinga ye baconnerie, makambo oyo efingaki, ça fait eblessi nga na niveau ya libumu, c'est ça. Oui, mingi nyema tomona oyamba bamusicien minene, oyamba Papa Chéri na Angola, émission vraiment ya 40 minutes eleka kitoko. Oui, oyambi mpe le King Fally Ipupa, mais Oh, nayebi ke na émission prochaine mpo koyambela biso mpe Ferre Gola. Non, nga rêve na nga na vie na nga, na parcours ya vie na nga, na bano rêve un jour na yamba Fally. Juste lokola deya nayambi Fally, rêve na nga ekokosama. Donc elo nasenga Nzambe, nayamba Fally, nayamba JB Mpiana, nayamba Werrason, nayamba Fabregas, nayamba Héritier, nayamba presque bango tu. Nanga na posa nasala émission na Fally. Omoni Michael Jackson na États-Unis, ntango abimaka, abimaka na adversaire te, ocomprendre? Michael abimaka ye moko, asali mpe makambo na ye ye moko, ocomprendre? Michael Jackson, ntango abimaka na États-Unis, abimaka ye moko, abriller yango mpona nzela na yango. Fally aza nango, aoya ye moko mpe aobriller ye moko mpe monde entier odécouvrir Fally ye moko. Donc il faut motu moko azala na atia ye poids ou bien adversaire, non. Donc soko oyambi Fally lelo, c'est une grâce. Po Fally, ça fait combien de temps aleki na RTNC? Combien de temps aleki na RTNC te, mais aza Fally. Combien de temps aleki na basite internet te, mais aza Fally. Omonake Fally aza motu oyo te, faut bato bakanisaka. Dernièrement nazotala concert na nga moko, aoloba o biso na site na biso, topesaka ve makambo, mais ve azongiselaka biso mpe makambo. C'est bien, yo opesaka vie makambo, yango azongiselaka mpe makambo. Mais Fally eza na motu moko te apesaki makambo na bainternet oyo, mpo biso na bino na bato baotala biso bayebi ke toosi vivre na nkombo ya Fally, na bamusicien, na bachroniqueuse, na bachroniqueur. Il faut finga Fally, il faut kumisa Fally mpo tekama, c'est automatique. Ye moto aza na centre ya actualité, moto aza na centre news. Donc so okumisi ye, bato batali yo, soki mpo ofingi ye, bato batali yo. Donc en bref, yango wana faut to respecter noko. Rêve ndenge ezali na yamba ye motu na rêva na musique congolaise na yamba ezali. Oui, tokomi na biso na suka ya Mais avant tokoma na suka, je m'excuse na bainternet batali biso. Bien si nakokisa ye rêve na nga, moni ke motu folekaka. Malgré iPhone, ça coûte cher. iPhone, ça coûte cher. Malgré baconfrère na baconcert balinga basali réputation na nga devant Fally. Omoni Fally déjà, so oza na ye, alingaka te bato bafingaka na internet. Po eza idole nete, talaka moto afinga Koffi Olomide te, afinga Koffi Olomide te, alingaka te. Sikoyo nana mposa na garder relation oyo nauti nango mosika na Fally. Nana mposa jour Fally asala liste, po asala liste bémission lingala ebandi e mingi botya komona. Donc nana mposa baperdre relation na te. Yango na lance message oyo na baconfrère na baconcert oyo balinga basali komonama. Bino botya titre bien, je pense que nafingi te. Botya titre bien. Donc bato balinga basali réputation nanga pa Fally, mpo noko wana so atiakaka kipaka ko natiki mama musique, natiki natiki soki afali active nanga mingi yoka kipaka natiki po moni relation mpo na zongo naleki mpo bafiston koluki na niokwami. Fiston koluki esanga zela peti okutana na King. Donc soki naa na King na Fally grâce à bafiston koluki, bedi badiaki bana na boduka, basule kauka, bakeli Charlottetown na Canada, ozomona bango bariki ndombasi, bato bayama trop. Donc naa mposa na protéger relation, naa mposa Fally bisangaka non tokos, non ke petit yo yo fingaki kakipaka non. Bainternet batali biso, je pense que nafingi te, na éclaircir, naoyi bagrandeur nanga. À la prochaine, soki papa mosaka ninga leka, napesa finga bato, loba bavaleur na bagrandeur oyo bosala na musique congolaise. Jour baobenga bino baprésident de la République, bolakisa ame te, no ame ame te, po bolakisa banini bozwaki. Okopatikisa mbote. Oui, merci. Non, bambote na Junior Mukuna, maître toro 450 tolo na tolo na ye. Eric Ndomba s'appelle masqué ya Macarine, Gacho Noble, MP Dari, David Lutete na Kinshasa Mutanga, et puis Kaleb Nkumbu na Ngwanzu, Kipe Mongo M13, joueur international danger toujours, Rishi Makese, Kings Love international, bato batali biso, Junior Ikoma wa Bilamba, Gino Surprise na Belgique, Kapo Kakone, petit frère ya Vigi Kakone, Kapo Kakone, merci grand frère pour tout. Grand frère Vigi Kakone, merci, bato, et puis merci. Oui, merci beaucoup. D'abord, nous sommes acquis branchés.